Ba propos ya Kakol eza ko eza ko engager kaka Kakol. Na okota na lignée ya Kakol te po Kakol alobi non. Non, c'est faux, ce sont des fausses informations. Sankara toza na ye alekaki na, na zamba zamba nayambaki ye na émission, c'est bon. Amona bato nini? Amona banani? Tosalaka ba effort moko te, toza ba ndeko te. Wera azwi yo, apesi yo confiance, amemi yo poto, apesi yo vie. Osombi car, okomi crédible et yo okomi mbala molobi nango olongwe parce que tu as une certaine ozwi mwa vie moko boye ale okomi okende ofinga. Mais c'est de la malédiction pure et simple. Maudire quelqu'un qui a permis à ce que otya mwa pas na vie eza, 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 eza malédiction. Na chômage. On sait na ba famille comment bato batekaka ba mapangu mpo bakeba poto. Bawera bazo opesi eloko te, ni 10 francs ni 1 franc. Wera tie yo na avion amemi yo na poto. Par exemple Kojak. Wera amemi yo na poto, ke poto kimi. Et aujourd'hui, 10 ans après, 8 ans après, tu commences à dire que nazala na kisi, tout ça. Mais so ozala na kisi, c'est toi, ça n'engage que Kojak, papa. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka biso na 3W Congo France. Bato bapesa biso chance ya kolanda nde nayebisaka bino, émission ezali moko etikala kolanda, eza site na bino, eza Congo France. Nde nalobaka merci na boss na nga Josué Didi Dipumba. Merci na chance oyo opesa ngai ya kopanza sango, vraiment ya kokomisaka nouvelle ya bamusicien, ya baartiste ya makasi oyo baza vraiment ya mboka na biso na makambo ya politique. Vraiment oyo opesanga chance ya kopasolama na kati ya Congo France wana. Moni mbala moko bapartenaire na biso, ve na biso ya Miss Impresse à Lyon, gaz na gaz, napesi ye mbote kote azali. Nakobosana te vraiment, nalobi demi die babi mwana poto ya solo, somba na kini, tonga na kini, tokonima demi die arija na brila. Vraiment napesi yo mbote kote ozali. Nakobosana te Malolo Loris da Kongolia, vraiment mama aza koka kola, mame Mini Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo, Fani Bongende na kati ya France, napesi yo mbote. Naloba kaka Magali awa, vraiment babi awa mikolo vraiment London Flex, babi makambo mwa kitoko. Vraiment songo okóma na London Flex, eza kaka na banda banda tibangu ya baka yao na baka yao wana. Vraiment okolia vraiment biloko vraiment ya bio na kati ya London Flex. Bato nyonso bauta poto, vraiment eza yango na kati ya banda liwala. Vraiment référence, eza place ya kobunga te, okolia biloko ya kitoko. Lelo vraiment nazali vraiment na Trésor Lumière, tosolola par rapport à baactualité oyo ebele ezobima. Sankara Dekuta longwe, bato vraiment tosolola vraiment oyo ma toyambaki ndeko na biso moko alobaki mpona makambo ya maison mère, azalaki mpe na maison mère. Toza na Trésor Lumière oyo vraiment awumeli, vraiment avoyage na Werrason, bapoto akenda, bamboka ebele. Vraiment aza fidèle, vraiment aza na Werrason. Bato akomi kobangisa bango, Trésor Lumière azobanga te, aza kaka. Tosolola na Trésor Lumière. Bonsoir, Trésor Lumière. Ouais, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir na bandeko tu baotala biso sikoyo. Trésor Lumière, ozaka na koti ya maison mère? Bon, bongo so oyambi nga, oyambanga mpona compte nini? Bato bamo obanga. Okobanga nini? Po bacirculation ezotambola, babi bato bamolongwa moko moko. Toki ezala ndeko no Sankara Dekuta, po bandi kaka shombala mo, babi ndeko no Sankara Dekuta za bacirculation ezobima o alongwe pari, azomona bato bazobimela ye banini. Taki naza na moko oyo mai olobi oza na kati ya maison mère, okopesa biso. Non, c'est faux, ce sont des fausses informations. Sankara toza na ye alekaki na zamba zamba nayambaki ye na émission, c'est bon. Amona bato nini? Amona banani? Bazomona badémon, azomona banini, ndenge circulation mo bato bamobanga première, deuxième, moto akufi ndeti kikwa, bato bamoloba bilobaloba. Ce sont des fausses informations, ce sont des fausses informations. Moto aza na compétence ya kolongola bomoi ya moto eza Nzambe. Donc moto ya mokili aza na compétence wana te. Sankara obanga nini? Bato tu baa na bango, donc bao bakufi, eza volonté ya Nzambe. Nous, nous sommes là, on continue. Bato bakobanga pourquoi? Ntango bino mo bozomona ke baliste ezobima après matanga ya matanga adeta akufi, me basali mo baliste moko, bato bazobimisa baliste o etikali pi Roger, o etikali nini, toyoka lisusu boye, esala bino ndenge? Oyo azosala baliste wana, ye aza libanga kokufa te. Yo osala bato liste ya bato bakokufa presque, eza na sens? Vous voyez pas que débat ngo ezokóma mwa moke terre à terre? Nous, on n'aime pas, tolingaka to élever débat. Oyo yambi eza moto quand même ya valeur. Nalingaka tosala débat moko intellectuel. Moto adresse liste ya bato batikali kokufa, ça n'a pas de sens. Moto wana aza libanga kokufa te. Nous tous, nous sommes mortels. Muna moto aza na jour na ye, muna moto aza na mokolo na ye. Ya yo ekozala mpe comme yanga ekozala, comme ya ndeko azofilme biso. Chacun de nous a son jour. Il ne faut pas to attribuaka kaka bamort na baindividu na bato. C'est pas normal. Donc biso oza bato oyo tocroyaka na Nzambe et puis toza baintellectuel. La mort, c'est un fait tout à fait naturel. Donc to attribuanga na motu te. Eza kaka simple coïncidence que na Wenge Maison Mère mwa baka ya badécès elandani. Eza simple coïncidence, mais to attribue yango na bato te. O moto azomona motu na Trésor, mais biloko mpe bamiki kolandela yango ndenge toyambaki nani, toyambaki Papi Kakol ya machine oyo azali chef d'orchestre, alobaki tokoluka tolandela ma toyeba ke baliwana ezowuta wapi, soki eza nzela famille malamu, soki eza nzela na biso, tokoluka tolandela. Bapropos ya Kakol eza koengage kaka Kakol. Nakokota na ligne ya Kakol te mpo Kakol alobi non. Moi, j'ai réfléchi en tant qu'un homme réfléchi, en tant qu'un intellectuel, en tant qu'un homme qui croit en Dieu. Je sais que liwa eza simple coïncidence ya Nzambe. Oui, même makambo tournaki autour ya mort ya Yanki, ke famille na ye par rapport à lupango moko ya Bandundu, oui, c'est bon, nous sommes des Africains, ce sont des choses qui arrivent. Mais nga personnellement, nacroyaka na biloko wana te. Je sais que so Nzambe adécide mpo na sort ya moto, mpo na vie ya motu to mpo na liwa ya motu, eza seul Nzambe nde aza na secret ya liwa. Donc tout ce qui tourne autour ya bamort ya bato na Wenge, mais les gens meurent partout, hein, papa. So okei na mama ye moba nyonso bazokufa wana, baza ya Maison Mère te. Donc ya biso eza simple coïncidence. Bozwa yango kaka coïncidence e bopesa yango couleur mosusu te. Merci ve nanga David Olito, bon tonton vie vraiment asolaka na leki nema très kitoko. Ndenge nayebisaki bino na koluka vraiment eza te, tobima ndenge bajournaliste bazobima, bazotiaka batitre, bazobima, baloka biloko ya likuta likuta. Ngam nazwi moko oyo azalaka vraiment na Werrason, oyo avoyage ne, oyo awumeli vraiment. Trésor Lima, tokoyeba combien d'année na Maison Mère? Professionnellement parlant, 10 ans. 10 ans depuis 2008, depuis 2008 si lelo, ça fait 10 ans. Mais en tant que fanatique, hein, on a été toujours na rouage ya Wenge depuis 2001 dans un environnement oyo mpena tokoli nango, tomesani nango. Mais en termes de profession, zamba zamba, 10 ans. Trésor Lima, est ce que na 10 ans osali wana, est ce que depuis okota maison oka moto bayebi so Trésor Lumière simba boye, Trésor Lumière luka boye, to Trésor Lumière fo bakisi mo boye mpo ememo vraiment, mpo bozalaka mibale, moko akima ye moko, banzaka makoi mpe ezalaka yo tikala sikoyo yo moko, ezalaka moto te, mpo toyoki babiloko mongo ebimi take biso bajournaliste tolandelaka information? Non, baémission nyonso wana ozoloba o manzaka o eye après, eye ntango zamba zamba ebimi. Kufa. Mais ekufa. Bon, yango nayebisi yo ti, est ce que savoir faire eza moko, mayele eza moko, volonté ya mosala eza moko? Je ne pense pas. Omoni, ntango osala eloko, ndenge osimi micro boye, faut oyeba objectif na yo. Tu le fais pourquoi? Peut-être osala yango kaka mpo bato ya poto batalaka yo, peut-être osala yango kaka mpo na banzele, peut-être osala yango kaka mpo na kombo. Mais quand tu n'as pas un objectif précis, owumela na eloko ozosala te. Mais quand tu as un objectif, oyebi ke na osala eloko mpo na boye, owumela nango. Et effectivement, oui, depuis nga na Wenge Musique à Maison Mère, ça fait 10 ans, professionnellement parlant. Depuis que naza na participé na ba grandes activités à danser à Wenge. J'ai été au Zénith de Paris, j'ai été au Stade de France, nazala na ba grand concert ya Wera beta na Afrique, na Congo, partout. Na mata avion na Wenge, natikala kopesa eloko te, ni soso ni o makasu, jamais. Naza Trésor Lumière, nalekaka na nzela inaperçu te. Na famille na biso tobotami 6, banyonso baali naka na mwana moko Trésiana azali. Donc dans mon environnement immédiat, eza na moto akufa te. Mes parents sont vivants. Bon, so ezalaka ndenge wana, nga nakenda ti Stade de France, na signa livre d'or na Stade de France na 2011. Je suis le seul journaliste, peut-être na vieux Zacharie Bababaswe, parce qu'il était sur le podium, le seul journaliste congolais na signa livre d'or à Stade de France. Bafélicité, okima te? Me na okima ndenge nini? Ozwi nga na nzela, foya na palais, moto aboya akima na poto. Moi, j'ai des gens qui vivent au dépend de moi. So nakimi, bato wana bakovivre ndenge to wana baage wana okimaka na poto te. Nous sommes des grands responsables. Yango nayebi so ke bakokima wana eza bato bayebaka eloko azosala te. Ah, peut-être aya kaka mpo ameme na poto akima. Nous, on sait ce qu'on est en train de faire. Poto nakokima te. Donc ngai nakendaka partout, nakendaka Afrique, nakendaka province. Na Kinshasa déjà tovivaka quand même moins bien. Nakokima na poto mpo nabandela vie à zéro. Donc eloko na ngai na biso kaka eza koyeba eloko olingi osala. Mais franchement, na ndenge pena ya logique, na Wenge, ngai so motu mosusu akosala témoignage na ye na ndenge na ye. Nga personnellement, natikali komona te place baexigeaka motu quoi que ce soit, okisi o boye. Werrason, c'est un chrétien. Tout ce qu'on fait na Wenge po esimba, totiaka Nzambe liboso. Voilà. Donc makambo bakisi wana, en tout cas nga personnellement, namona yango te, na viva yango te. Mon père oyo abotinga, c'est un pasteur. Alors ce nga mna nauti na famille chrétienne, na famille pastorale, obetelaka masolo ya kisi, non, on connaît pas ça. Trésor Lime, natuni question wana mpo toyebi yo oza journaliste oyo oza moko obwakaka mpe coup d'œil na internet. Ntango omoni musicien moko boye azobeta makambo ya Maison Mère na bafaçon na ye, ntango amoni liwa ya ADT, après ye abimi na internet, azopesa batémoignage, Maison Mère ezalaka na kisi, ye kuta akufaka, azwi mpe image ya nini ti bokendaka kotala ye botengo atangaka na hôpital, atiango esala bino ndenge nini? Mais tu parles de qui? Faut tanga kombo. Musicien ngo kombo na ye nani? Kojak. Mais soki Kojak asimba kisi ye moko individuellement, akokomisa yango ya bato nyonso te. Bon, nalobi te est ce que ngai na ignore ke eza na bamusicien basimbaka kisi te, parce que ti tokutanaka na baorchestre wana, ngai mongongo basala ye mambo ebele. Ti tokutanaka na mambo ya musique, mutu na mutu autaka na famille na bango. Il y a aussi des sorciers de la famille bayaka, bokutani na bango na milieu professionnel. Moi, j'ai dit par rapport ya Wenge Maison Mère, par rapport ya Igwe, ke Wera ayebisa oke te mpo mokende voyage, fosala boye, osala boye. Wera, c'est un chrétien. Mais soki eza na musicien moko azalaka na Maison Mère, azalaka na kisi, lelo avoué kazali na kisi, gloire à Dieu ke bato bazali na bakisi, tokomo oyeba bango lelo. Gloire à Dieu, je suis content. Soki oya na président mpe ayebi bamusicien batindaka, atindaka. C'est faux. Président yebi, atindaka bamusicien bosimba, bokase, batie mutu ligorodo, atie na baimage oyo bosabota ye, azoyemba boye, bongongo na ye ezosala boye. Kojak, so azotala nga, Kojak, c'est un ami ya moi. Kojak akotisaka négligence. Kojak akomaka très négligent. Ezalaka na mambo bakisi te. Pourquoi bobetaka masolo ya bakisi yango soki olongwe? Mais c'est faux et archi faux. Nous, nous sommes là, tovivaka na Kine, totambolaka, tovoyageaka, tokendaka partout. Pourquoi biso tosimbi kisi yango te? Toi, tu penses que kisi ezaka mpona bamusicien? Nga na kosimba kisi te. So kisi ezalaka, nga na kosimba kisi te. Moi, j'ai un grand programme, j'ai une émission d'une forte audience, bato batalaka yango danse. Lelo nkombo eza tosimbi kisi te. Bon, so musicien moko ye Kojak, soki akomaki na problème à voix, il était devenu négligent en son époque. C'est un ami, akomaka négligent, aza na baproblème na mwasi ne mo baza kofanda awa, akomaka ne négligent. To attribuaka makambo nyonso na bakisi te. Mais soki ye moko andimi kazalaki na kisi, ah papa, eza ye moko moto alobi. Biso toboya makambo ye moko alobi. Mais franchement, eza komela Wera mbondo te. Mais franchement, nga personnellement, j'ai été au Stade de France, j'ai été au Zénith, j'ai été dans de grandes manifestations à Wenge Musica Maison Mère. Natikala komona kisi te, namona pratique fétichiste te. En tout cas, je dis, Dieu m'entend parler, je parle avec mon cœur, quoi. Donc natikala komona biloko wana te. Soki olobi ke Kojak alobi yango, ça, c'est lui. Bapropos ya Kojak eza kaka koengage Kojak e engage Wenge Musica Maison Mère te. Kefa alobi yango mpo na Maison Mère. Nalobi, Trésor Lumière, soki eza na conseil okopesa na bamusicien oyo balongwaka après koluka babel, koloba baleader na bango, kobimisa baseka baleader na bango, kobimisa makambo orchestre na bango libanda, conseil nokopesa na bango ndeti bakojacques nde bamusicien mosusu akomi ne fois alobi ke etala boye, etala boye, etala boye, depuis kala aloba yango te, mais ntango alongwa alobi, conseil nokopesa? Merci, merci. Olobi bien. Boloba yango te avant, pourquoi po mone Trésor Amona apeso alobi yango mosusu bokobenga ye. Neti Trésor Lumière, bozela nga te ke lobi na poni nzela na ngai ya kosala makambo mosusu, na banda oya oloba makambo mosusu na oloba te. Lelo ata opesi nga micro na oloba kaka boye. Ce sont, moi je pense que ce sont des gens faibles, ce sont des gens faibles. Tondimaka quand même oyo bawera baapporte biso. Papa, mboko eza na chômage, mboko eza na chômage. On sait na bafamille comment bato batekaka bamapango mpo bakeba poto. Bawera bazo opesi eloko te, ni 10 francs ni 1 franc. Wera tie yo na avion, amemi yo na poto. Par exemple neti Kojak, Wera amemi yo na poto, ke poto kimi. Et aujourd'hui, 10 ans après, 8 ans après, tu commences à dire que nazala na kisi, tout ça. Mais si ozala na kisi, c'est toi, ça n'engage que Kojak, papa. Donc moi je te dis, makambo ya ndenge wana, moi je suis très très mécontent. Ntango ozomona likambo. Bon, alobi ye mo te, alobi so otali Flamme Kapa, ntango akomaka kosamba, Flamme Kapa azobeta banda na longwa Maison Mère, nakoma pepele na nzoto na nga bakisi. Mais c'est yango nayebisi yo, il y a de ceux qui utilisent bapratique fétichiste personnellement peut-être. Ntango basalaka bongo, est-ce ye moko Werrason ayebaka te bato baza na bakisi? Mpo motu moko ayebisanga, misi yango nakotanga kombo te, ayebisanga: omoni podium ya Maison Mère na moto epelaka na se yango na bi. Ntango moto epelaka, président ye moko azalaka likolo ya podium. Est-ce président ye moko ayebaka te ke flamme moko ezalaka na se to bamisia bazalaka na bagris-gris? Yo oyaka ntango Wenge ebetaka baconcert, omonaka moto yango wana? Nga omona ndenge miso nga moto ya miso mibale te. C'est faux et archi faux. Wera, c'est un chrétien. Wera asambelaka. Mama, mama Sylvie Mampata, mama pasteur pa Wera, bato bakotaka baretraite. Wera asalaka baprière, Wera asalaka bajeûne et prière. Ce sont des racontards. Oyebi ke yo mpe bakokosa yo. Oyebi ke mposo ya bavie ebele yaka na mare moko azalaka na bumbu na coin, soki akutani na ye. Je te dis, peut-être en te regardant, ah, tu es un jeune par rapport à moi, ozaleki nakotindo na orientation wana te. Bakosa te, kisi existaka te, kisi existaka te. Babiso, nous avons un grand CV na signa les plus grands contrats des journalistes na Bralima, nakenda Poto, prise en charge Yeneken, prise en charge ya Bralima, nasimbakisi te. Alors so mutu moko aya fente yo ke: ah, ndeko, toke kuna, mare moko aka na Bandal, aka na Lemba, asimbisaka bato makambo boya yango. Kisi existaka te. Ce sont des gens faibles nde bakenda koluka bakisi po abakisa peut-être quelque chose dans sa vie. Mais babiso oyo, moi j'ai étudié pour faire ce que je fais. Yo ozalaki peut-être na matanga yanki, tu avais vu mpona kotanga nde natangaki wana to mpona koanime baconcert nde na animaka. Il faut kosimba kisi. Kisi eza na nganga oyo alakisaka motu koloba français, eza na nganga oyo alakisaka motu koloba, eza na nganga oyo alakisaka motu technique, comment tenir le micro. C'est faux et archi faux. Donc il faut pas croire na biloko wana. Ce sont des faibles qui croient na bafétichisme wana. Nous, on croit pas à ça et je ne croirai pas à ça jusqu'à la fin. Eza Lumière, tozosola biso malolo loriste ya Kongoli ya Fani Bongende, vraiment na kati ya France. Napesi yo mbote, mame Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo. Nde nazocontinue kosola na Trésor, Trésor Lumière. Ntango boyokaka sikoyo musicien moko boye azopesa témoignage na nkombo ya Werrason na ndenge mabe, take yo Werrason amema na Poto, take yo ozalaka pa Werrason, take yo osalaka pa Werrason, esalaka bino ndenge? Mais c'est pas bien, c'est pas bien. On ayebisaki yo tout au début, ah. Tosalaka baeffort moko te, toza bandeko te. Wera azwi yo, apesi yo confiance, amemi yo Poto, apesi yo vie, Osombi car, okomi crédible e yo okomi mbala molobi nango olongwe parce que tu as une certaine, ozwi mwa vie moko boye, ale okomi okende ofinga. Mais c'est de la malédiction pure et simple. Maudire quelqu'un qui a permis à ce que otya mwa pas na vie, eza, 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 eza malédiction. Donc moi je pense que il faut bazala na mwa retenu, bayebaka on ne demande pas une grande reconnaissance. Mais moi, koloba mabe, c'est ce que moi je conteste. Eloko nga nazoboya yango wana, koloba mabe kaka mpona Wera te. Je ne parle pas seulement de Wera, mais moto nyonso asali yo quelque chose à père. Même ndeko na biso azofilme biso na aire oyo na butu boye, tokutani par hasard, hein? Azwi peut-être ofuti ye mpe rien, mais afilme oyo, tosala émission lobi, peut-être okende bande ocritique, bande ofinga ye. Non, c'est pas bien. Quelqu'un qui a permis à ce que otya pas na vie na yo, faut ozala très reconnaissant. Nous devons être reconnaissants na mutu neti Wera. Il nous a donné tous, tous un CV, un agenda. Est ce que bovanda mpe na Werrason, ye moko azoregrete, atali: ah te, émission ndenge aloba boye, aoregrete? Alimbisaka, alimbisaka bango parce que aza chrétien. Alimbisaka bango, c'est un chrétien. Moi, question mwa moke eyeli ngai, Trésor Lumière. Lelo ntango bozalaki na matanga oyo ti oleka ya ADT, bayambi Ferre Gola, alobi ke Sankara azwa mayele, liwa ADT epesi mayele. Ntango bino boyokaki message wana, epesi esala ye bino ndenge? Soki Ferre alobi makambo wana, eza koengage ye moko, eza koengage. Bongo sikoyo tosala nde nini? Amoni take amoni. Ndeko ya Sanka, aza ndeko ya Sankara te, baza famille te. Bakutanaka na Maison Mère, bakabwana. Akomona mosika so amoi kakoma Nzambe to akoma boye. Moto aza na clé ya vie ya moto aza te, hein? Donc peut-être asalelaki sagesse te. Peut-être ye moko so arevoir ata: ah, il fallait pas aloba ngo. Peut-être azalaki sage te. Donc prochainement aza leader. Avant asalaka baémission, faut ameka kosala mwa analyse ya mwa makambo ya koloba. Na niveau akomeli lelo, akotenaka bapropos mosusu ya ndenge wana te. Il était peut-être imprudent ya koloba yango, voilà. Trésor Lumière, tokofite na biso kala mingi te. Baquestion ezalaki ebele ya kotuna. To namoni yo taki, yo ovandaka na Werrason, ozala na Werrason, baquestion ezoyaka ya kotuna, mais minute ezobenga biso kuna mpo tokata émission. Trésor Lumière, lelo tokoloba bato batouchaka Trésor Lumière. Trésor Lumière, so bazwi problème, Trésor Lumière alekaka na TV, ye alobaka biso bamente internet ba te. Trésor Lumière, baministère boye bokoma okatela baministère mondelo. Ferre akoya te, Héritier Watanabe akoya te. Bato babi, ah, Héritier Watanabe so ayaki na matanga ade te, désordre ekozala, batielaki bamaître mpo baluka basimba babeta ye. Est ce que problème ane bino? Yo ozalaki na porte, ozalaki na porte, sécurité mo ezalaki wana te. Il y avait personne à la porte, la porte était grandement ouverte, accès na tout le monde. Eza matanga, tomona même président de la République na biso, Mzee akufaka, même les shege, même les enfants de la rue bakenda kosala tour ya cercueil. Na matanga bainvitaka motu te. Bao bayaki te, peut-être bazwaki bacontretemps, peut-être mpe baraison moko personnelle esalaki bayaka te. Mais motu aya kosala, oui, effectivement, eza na bandeko mosusu bakoma koya matanga, bakoma koluka baenvironnement ya bamatanga mpo batya bango ka. C'est très regrettable. Oza na souci nanu ya moto akufi te. Moto wana azalaki na famille, azalaki na bandeko, azalaki na bacamarade. Boyebaki Héritier bakotieka? Non, on ne parle pas de ça, papa. Il faut pas nalingi oyo individualiser nini débat te. Namonaki Miel de Son, ayaki. Miel de Son apeine auti olonga orchestre, so na koboya moto akoya. Tokoki mpe koboya Miel aya? Non, il y avait pas de mbutu mbutu. Il était là, asali tour, acercueil, atiki gerbe de fleur na ye. La nuit, j'avais vu Déplique, j'avais vu Tade était là. Baza bamusicien bauti olongwa peine. Soki tokopekisa, tokokopekisa bango nde baya te, mais ils étaient là. Donc Wera aza motema monene. Wera aza moto ya kopekisa bato, aza moto ya kotya bacroc en jambe te. Tous ces musiciens sont devenus grands parce que Wera avait voulu bakoma grand. Wera azopesa banzembo ya mibimba pa ya bamusicien. Wera azosala banzembo, azopesa bamusicien, azotanga na bakombo na bango. Ce sont des choses que beaucoup de leaders n'ont pas fait. To baye kosala yango après, mais c'est Wera qui a commencé, vous comprenez? Donc je pense que motema Wera alakisa dia bato na mboka, bato bayebi lelo so moto alongwe, tous ces gens deviennent grands parce que bakana Wera. Mais botala mpe bakamp mosusu, bamusicien balongwaka, pourquoi bakomaka na succès oyo ya bamusicien Maison Mère te? C'est parce que Wera afulaka bango. Wera aza fula atala te. Donc moi, je pense que tokangelaka motu te, mais eza na bato oyo bayaka mpe balukaka baya na bamatanga mpo batya bango ka, baluka baya na baplace mpo batya bango ka. Eza baattitude ya bien te, parce que bato oyo toperdaka baza cher mpo na biso. Il faut tolela bango na kimia. Natuni question mpo nayambaki nani, nayambaki moko mpo azalaki epa na bino na nkombo ya porte parole na biso oyo azalaka mpe Héritier Watanabe na Dadi Mola. Natuni, alobi Maison Mère balukaka chrétien Héritier Watanabe, kakola alingaka kofinga Héritier Watanabe. Maison Mère, so otali bango, à part so olongoli Werrason na alobi na ve na biso ya Bandali, ve na biso na pitu nani, Dorta, ve na biso Dorta, so olongoli oyo nyonso batikali baza mayele te. Yo na baa mayele te, abi ngam nayebisi yo kobanda oyo nyonso batikali baa mayele te, bayebeli oyo basala te. Werrason fa benga na bango na message wana. Alobaki ntongo mosusu bino boyokaki yango, esala bino ndenge nini? Eza koengage ye moko. Mola azali porte-parole dans Maison Mère. Il n'a pas fait grand chose. Atika tout. Papa, les gens qui nous regardent savent quelque chose. C'est un frère. To nga alingi to individualiser débat te. So aloba yango, ba propos na eza koengage. C'est un frère, c'est un ami. Aosala chemin na ye, place aponi, asala chemin na ye librement. Nous avons des grands intellectuels autour. Lelo moto aza secrétaire général à Wenge Musique à Maison Mère, c'est un licencié en droit, maître Junior Katakata. Babiso mosusu, batrésor Lumière, lelo naza attaché de presse, oza wana na le roi de la forêt. Oloba nini? Tu vas parler de l'intelligence, tu vas parler des Français, tu vas parler de quoi? Donc on n'a pas le temps ya kosala badébat primaire, hein? To élever niveau ya débat. Lelo le roi de la forêt azokoma honorable député. C'est un ambassadeur de la paix, ambassadeur à Croix-Rouge, ambassadeur des enfants soldats. Donc je pense que aza na temps ya kokota so badébat terre à terre te. Ça peut-être etikali na niveau ya bajeune talent, Bandeko bazobanda carrière, bazosala makambo na bango. Bosala na bango badébat ndenge wana. Le roi de la forêt, lelo so oyambi nga, sala nga débat ya niveau. Baquestion, bato balomona basite, bato bamoni bango loka Yango bapolémique. nalobi. Bon, mpona sisa polémique, nazwi Komisa moko ya yambanga, tianga na niveau oyo azokomela lelo. Tosala débat na niveau wana. Badébat ya mike, ya terre à terre, il faut koexempte biso na mambo wana. Wera n'a plus le temps de faire ça. Wera moto akomisi bato nyonso wana bao bazali. Il avait montré l'amour, abomba bango ntina ndako na ye. Ce sont des choses que beaucoup de leaders ne font pas. Wera a fait ça. Nous devons être reconnaissants na Wera, na oyo asali mpo na biso nyonso oyo mpo tozala oyo toali, mpo tianga micro boye. Il fallait quand même Wera ndimaki nasalaka zamba-zamba wana. Donc voilà quoi, nous devons être reconnaissants. C'est grand de la musique congolaise. Merci, Trésor Lumière. Tokomi na suka, trop styliste na biso, Trésor Lumière. Na bamusicien Werrason oyo nyonso oyo abimisa, oyo otalaka ata mibale, otali bango, basala mosala na bango bien, oyo tu Werrason apesa ma maboko, otali mibale. D'emblée, bato baloba eza polémique, Fabregas. Fabregas aujourd'hui, natalaki prestation Fabregas na matanga ya ADT ya Nkimpui, mais non. Fabregas po arépondre na bino te? Non, il m'a épaté, les gars. Après Fabregas? Il m'a épaté. Donc en tout cas, jusque là, mutu namoni mpenza azokee bien eza Fabregas. Mibale. Ah, faut naluka deuxième. Malheureusement, sikoyo namona bango baobeta boye te. Moni moto nazwi chance moi deux fois. Bango nyonso babimisa badisque, baza badisque babombe. Nalobi babiso tozwaka su temps koyoka misiki neti bato tu te. Naza na makambo faut nasala. Héritier oka te? Nazwaka ntango wana su te. Loba peut-être na boîte, et puis boîte nakenda yango trop. Ya Ferre? Moni kala tozala kosala yango kala, ozwi na temps, une heure du temps, ozoyoka disque. Lelo boye nazwa temps wana te. Trésor Lumière. Toza na baresponsabilité ebele. Bokenda bafete mpe mo vai na fete, baotiaka Wera te, baotia Wera te, emso mwa bebu batie wata, baotia Ferre, baotia Tade. Na fete ezalaka mpasi. Fabregas pa kaka pa bino. Mais nazwa temps ya kokende concert na ye mwa deux fois, namona ndenge aprestaka, parce que bandeko mosusu ezalaka na mwa mpasi. Et puis moni kaka na bachaîne câble ndenge ekóma boye, bana na ndako omonaka mwa piwi mwa boye, moni eza mpasi kotala misiki. Donc nazwaka chance ya kotala. So oza na baCD na bango, oyeli nga na kotya ata na car na koyoka. Mais franchement, moto nazwa temps mingi ya kotala ye pendant mwa 2 heures, 3 heures du temps, Fabregas Kucha, po azosala mosala bien. Oyo tovanda na Werrason, miseni andima na kuza oyo Fabregas oyo andima na kuza mwana mwa malamu. Wera aza motema. Wera ye moto afuli bango tu, ye moto apesi bango tu makambo. Donc lelo aza na temps ya koyoka bango su te, mpo ayebi bango, ye moto aforme bango, bakomi na niveau wana. Donc na bana ne tu oyo azosala mosala bien, c'est bon, biso tokosoutenir. Mais ndenge nayebisi yo kaka ke même Wera, même prise, azwaka temps ya koyoka musique, akozwa ntango wapi vraiment? Kaka ya Fabregas. Ayokaka te, mpo asista neti na matanga Fabregas abetaki. Soki mpe bandeko mosusu wana bazwaki occasion peut-être babeta na matanga, comme nous étions là, peut-être Wera pa alaki wana, alinga atala bango. Mais sikoyo yo oyebi. Merci, Trésor Lumière. Tozalaki no wana nde nazobaka David Olito e bon tonton Alain de BCBG na nsima caméra. Merci vraiment na bilili, boss na nga Josué Didi Dipumba. Merci nde opesanga chance après kokende kosokola mai ya kamba. Vraiment toye siko na makambo, vraiment makambo ebandi, vraiment makambo ya sika. Nayebisaki bino Congo France nde makambo nde nazo bapartenaire na biso ve na biso Amis Impresse à Lyon, gaz na gaz. Bocontinue vraiment, vraiment malolo Loris da Congolia. Tokomi na so na suka na Trésor Lumière. Baquestion nyonso bopesaki nga na tuna o Sankara longo, Sankara azali o musicien moko abimisi banini bo Werrason apriaka Werrason mambo akisi baoyo bazokufa mosusu, bafamille na bango mosusu. Nzambe ye moko ayiba liwa na bango, Nzambe ye moko moto apesaki pema, ye moko aretire pema na ye. Trésor Lumière, tokomi na suka. Mwa bamessage oyo ezali na bato nyonso baloba mabe mpona Werrason, message, information. Tozongeli Maison Mère, ezongeli barépétition, baprogramme eza ndenge nini? Bon, baactivité ezongi. Omoni ke toya mpe na bacontrat oyo déjà tozwaki baengagement, tokokontinue matanga, matanga ti suka te. Barépétition ezongi déjà na la Zamba Playa. Bandeko botala biso, boya, barépétition ebandi. Et puis Formidable ezoya avec Jamaïque. Donc voilà quoi, l'orchestre doit tourner. Wera asala musique mpo na ye te. Si c'était seulement pour lui, parce que Yankee aza perte monene mpo na orchestre, alaki combattant de combattant ya Wera. Si c'était seulement pour mpona Wera, il pouvait arrêter. Mais Wera ne fait plus la vie pour lui, aosala vie mpona bato, mpona bamélomane, mpona bafanatique. Tozalaki obligé de reprendre baactivité. Donc les activités ont repris à la Zamba Playa. Prochainement bozwa baconcert, mpe bavoyage, voyage moko mpe ya monene ezoya. Bon, toboyi kaka koloba mpo oyo oyebi nde mambo yango ekoma. Ben, peut-être dans 2 semaines awa ou 3 semaines, boyoka kaka ke Wenge ezwi avion eke mboka moko boye. Bon. Voilà quoi, napesi révélation mpa na yo, eza mine eloko mwa monene, mais toboyi kodévoiler yango. Baactivité ezongi. Merci, merci Congo. Bato nyonso oyo balobaka mabe mpo na Werrason, na bamusicien, na bato nyonso, tout, tout. Wera, Wera aza, Wera aza grand. Toprotéger bapatrimoine totikali na bango. Bapapa oyo lelo bakufi, baza su na biso te, totikali na bawera. Donc faut toprotéger bango, nous devons leur bénir, baumela, parce que bapesi bandeko na biso bavie, bapesi bafrère na biso bavie, bapesi mibali na biso bavie mpona basœur oyo bazotala biso, bapesi bana na biso mpona bapapa. Donc nous devons leur bénir ole totiaka bango bacroc en jambe. Faut topambola bawera, bake liboso quoi, baumela, parce que ils ont beaucoup fait mpona Merci, toi. mpona culture na biso. Merci de ma Merci mon, merci mon frère, merci. Merci na bandeko nyonso balandaka biso na Congo France. Bomoni Trésor Lumière, tozalaki ne ye wana, tosolola ne vraiment. Baquestion nyonso bopesaki nga na tuni, eza te toyosala émission libanda to ndozwa bato na nzela, tokosaka kosaka kosaka. Faut kolukaka nde boye information ya vrai, tozwa yango na kati ya Congo France. Bokota, bolandalanda fani bongo nde bomesana kolanda Malolo Loriste ya Congolia Demidie Arijana Brila. Vraiment, babikala mi te na Kine. London Flex yango osi, London Flex, makambo babi kaka na baka ya wana, otuni kaka hotel ya Prince, mbala momoni London Flex awa na kati awa, koteka masanga moins cher, kolia nyonso eza na kati ya London Flex. Ko nango maza na Londres, ve na biso, tokati na ve na biso, tokati oyo aza na bana kitoko na kati ya Londres wana. Vraiment, Shadrack Dispeter, napesi yo mbote. Vraiment, nazolobaka mikolo oyo après kosokola mai yango, sikoyo makambo eye Alain de BCBG bapesa biso kaka anga koma sponsor émission oyo. Mikolo toza nombre ya bavie, donc so émission ekoti, botala nde bavie, bojuge na bavie, botala sikoyo, tala émission ya boye, tala kosolola boye, ya te polémique ya tosololi nde ya Malolo Lorisi ya Kongoli ya mama aza koka kola, mama anunaka te, mama Emili Nzemba, motema tous pepele ya mbetolo ni azolobaka mikolo. On a bloqué, on a bloqué, je te bloque. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.